Naoya te na bandako na bino. Nazo komenga bandako na bino bobengana ngai mpo nalobi basecret na bino. Moto afunda nga akanisa nga divine. Nakotanga kutu ya makasi oyo bosala ngai. Otikeli nga ba malchance, makambo mabe mibali ya bien balinga nga te. Nazala kaka na yo okomisa nga elonga masque de res. Eh, ta vieux faux vieux. Oh. Osengi moto photo atindi yo photo mopibi yango poani. Opartage mpo ba danseuse nyonso motama mabe. Bango bebisa mwa bato vie na ye. Nde ake kuna pa fere kasi fere abengane mpo na biloko osali wana. Ndoki ya papa. Bon mpe bese pote po ntango akendaka akosala mwa na RTG abebana na moto wana. Ntango akimaka tokomai nde kokanga mpena bikeli tokalingi bikeli. Oh. Makambo na wana Etats-Unis ayebi. Mwasi akuta Adolphe alanda biso donc to répéter auti Afrique du Sud ye tobima libanda na bateni bilo ya mikusa tokokima yango libanda bakali bwaka so boye ba misien mibali bozwa tolata libanda. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Biso Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Bonjour mesdames, messieurs, bienvenue dans votre émission de la semaine Police des Stars. Et ça nga plaisir tant namonaki boza ebele bozela émission yo parce que émission balobi euh, eza nanu te nde botalelaka yango. Merci na bino, merci na bacombattant tout ya poto, merci na bato tout balingaka émission yo. Merci na Zuma pour la réalisation, l'artiste hein, Zuma pour la réalisation. Merci na mon vieux Jojo Lukoji, na pesi molonga inanga mbote Lidi Mutamba. Bandeko balandi lelo na na plateau bokomona bino moko nakoloba mingi te ye moko se présenter boyeba soki aza nani et puis tokofungola nteke aye koloba nini awa. Madame, bonjour. Bonjour. Boni. Bien. Bon makasi eh bakolanda yo. Wana beto bayeba se présenter bayeba yo so malamu mingi. Nga kombo na nga Divine Champagne. Nazalaki danseuse ya Koffi, Kester. Donc naleki ba Bill. Donc naleki ba orchestre ebele ba Dolph. Donc ba orchestre ebele. Voilà, lelo oyo ozalaki danseuse ya ozalaki ex danseuse ya Koffi Olomide, ya Bill, ya aleki mwa parcours mwa ebele mais sikoyo mpasi nini mpona kokende mwa lombangu, mpasi nini bokutanaka nango en tant que danseuse? Nalingi lelo oyo omeka mpe kofungolela bato bayeba badifficulté nini oyo badanseuse bakutanaka nango na baorchestre. Difficulté eza kaka que soki omoni ke oye na orchestre wana osali test ntango ovanda ye moko ocomprend ke leader wana akabaka te, leader wana asalaka boye, leader wana azalaka boye. Donc soki oza na orchestre wana te oyeba te. Donc faut oya nde na orchestre wana oyebi ndenge bango batambolelaka. Okoya mpe oyebi baofuta baninga, baopesa baninga bambongo ya transport, oyo bapesaka yo te. Okoma nde bakoma opesa yo. Okoma wapi? Okomaka te, bango bakomi ti nde bango bamataka podium, bango basalaka boye, basalaka boye. Donc soki okomi longo ya bango. Bon, mpona tokende nakende mwa malembe malembe, yebisa biso eloko nini esalaki olongwe pa Koffi okende pa Kester, olongwe pa Kester okende pa Bill? Ezalaki bareseau ezalaki nini oyo omonaki ke nalongwe na pa Koffi nakende pa Bill? Bareseau ezalaki nini? Boyo so ovandi na mosala oke osala mosala bafuta mbongo malonga te olonga te. Ah, bareseau ezalaki mosala ezalaki mbongo. Mbongo malonga eza te, osala mosala na ome mbongo malonga eza te. Bakanda mosusu ke soki neti opesa te baopesa ndeni. Opesa nini? Soki opesa nini te? Nzoto, opesa nzoto te. Soki opesi nzoto epa président te mpo nayebi ke nde toyokaka ke yo kutu oza mieux placé mpo osunga biso bato so bakolanda parce que nalingi émission émission etalamaka makasi, bato bakobengo de partout. Alors nangolinga ntango okoloba ozala ke motema kofungwama. Mpo bato bayeba ndenge bakosunga yo, ndenge nini bako intervenir to mpe ndenge nini bakoki kosolola na yo. Ntango bokendaka, nayebi ke leader ezalaka nde toyokaka, nayebi te yo moto okoyebisa biso ezalaka solo to ezalaka solo te. Toyebi ke na ba orchestre leader abimaka na moko na moko na semaine. Par exemple, azui ayebi ke Nathalie tozala nde mardi, nani mercredi tozala na Bibiche. Nayebi te. Eza ya ba semaine semaine te, eza ndenge oye na orchestre, leader amoni yo, asepe na yo, bomobima ti. Mais mokonzi mpe abima mpe kaka na fiene, eza ya ba semaine te. Bino nyonso bokozala te, bota biso akobima mpe lelo loba libimiso na moto wana. Eza ya totanga ba semaine te, ba jour eza kaka chance. Non, so mokolo abike bord ne moto olia yango etikaka yo ya journée wana te, eza bongo. Sikoyo nde abimaka na bino, bosalaka mpe zuwa te ke no le leader lelo azalaki na Nathalie, akomi na ngai? Zuwa ezalaka te to? Zuwa, badasa so oyo naoloba bayebi, zuwa ezalaka. Moto oa mwasi fo ozalaka na zuwa, mais okotisa mpe zuwa makasi te mpo oza mobali na yo, ye aza mobali na yo te, leader aza mobali na yo te, otya zuwa po ani aza mobali na yo. Mais soki ntango bosalaka mpe eloko yango, ose retrouvaka to osalaka yango kaka mpo leader olali na yo, leader asala makambo po eleka nango, okomaka na yo mpe te? Eloko te yaya, ose retrouve na yo te mpo so obimi na obimi nde nde, pardon, banda okosoloba mabe te mpo internet bokomi kofika, okomi koloba ke naopanza basecret ba leader, pardon. Donc nakoloba ndeni, donc soko peton donc pardon, na kotala mpona yengo na ngai naloba donc. Naye mundo osiki na bato wana na palais da basi babongai mabe, alingi aloba, alingi aloba nini? Bozala motema kokita. Nayebi bino nde bozalaka boye, motema moto moto boye botie. Mpona nini? Yebisa ngai ndenge bozalaka wana, yebisa bato mpe baolanda yo, parce que nayebi ke bosufraka badanseuse. Ekoma neti eza mpe kaka bino te, eza mpe na bagroupe ya théâtre. Lelo baleader mingi ya théâtre bakoma baactrice, bakoma nde basi na bango. Soki mwa posa moko boye, aye mbala moko akobenga yo actrice mpo alongola mwa souffle na ye, mwa eloko moko mpa na ye. Sikoyo ntango mpe boyebanaka ke lelo leader azalaki na motu songolo, lelo akomi na nga tour na yo, mpe osali mpe zuwa nde natundaki liboso, obeki osalaka zuwa te. Mais sikoyo boyokaka, bose retrouvaka mpe na eloko yango to mpe esalaka bino mpe bien to bamelisaka bino eloko moko boye mpo oyeba te na niveau ozosalela makambo? Yo tosala bolingo moso, bomelaka kwiti bino mbale to ye amelika ye moko, amelisi yo te? Il faut bino mibale bomela. Soki oti eza makambo ya kwiti, tokomaka mwasi na mbali na mbeto, totala soki leader te, ki danseuse te, ekomi mbeto biso mbale. Donc soki makambo esalaka soni. Te, koyoka soni te, loba babe te bayeba, parce que ye nango mabe te. Eza bolingo moko nde osala bolingo na mwasi na ndako, nde mpe biso osala bolingo na bango. Donc eza bolingo ndenge apesaka basi na bango, ndenge apesaka mwasi, donc mwasi ne ya ndako apesaka, donc mama ya bana na ye bolingo, nde mpe apesaka ngai. Donc toza biso mbale, ezalaka bongo. So nde oza su te, ake apesi mpe mpe ndenge apesi nde mpe apesaka soin kaka mpo moninga na ngai na bongo. Yango ntango tocomprendre biso badanse so bacomprendre baleader, tobundela su bango te, toswanela su bino baleader te, toswanela su bino te. Na kala ezali mpena danseuse okanga kanda, obundisa moninga likolo ya leader, ezala su te. Tocomprendre, tokóma nde soki tozwi mobali na biso nde ya yo moko nde ocadre makambo na yo. Voilà, tie motema, opesi motema. Mais sikoyo na ndenge ezalaka lelo oyo, baassociation ya badanseuse oyo namonaka Ana Star, parce que nayambaki dernièrement, yo oza na association wana te na baninga mosusu bazalaka bakutanaka ndenge ezalaka mponi bosala association na bino te ya badanseuse ya par exemple ya Kofi, ya Wera, bokutani mpo bozala bomoko mpo ke botelemela makambo ya lolenge wana? Basala yango te, baobanga. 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 Sikoyo obangi te? Yo soki ozobanga te, ozoba. Omoto obanga ngai nabe déjà tona so tala émission yango ti nayesi moko emoni makambo nalobi, bokanisa ngai te. Nalobi kaka na déclare kaka makambo bosala ngai ya mabe. Ngai basala makambo mabe ya makasi, donc baleader nyonso aleka na bango basala makambo mabe. Yango lelo ntango internet ebandi, fo tolobela bino mpo omonanga te, omonanga so chez yo te, naoya te na bandako na bino. Nazo komenga bandako na bino, bobengana ngai mpo nalobi basecret na bino. Moto afunda nga, akanisa nga Divine, nakotanga kutu ya makasi oyo bosala nga. Ah bon? Bon, sikoyo Divine, tokende nano, tozonga ndenge ezalaka bo danse ti bazala oyebi kisi? Nga yebi kisi te, nga asambelaka. Yo ti okota na baorchestre wana, basimbisa eloko ata? Basimbisaka eloko te. Na prière, nga prière, nakota ba église ya molimo fort, donc motema nanga nde eyebi makambo naoloba. Nga asimbaka kisi te mpo nabike na mwasi, fo nabala, fo nasala foyer nango, nokesimba kisi na obima wana ndaka libala. Naobeta miziki ka ya ngenge nde naobeta nde mama moso abotelanga. Mais sikoyo kotala yo lelo oyo, ndenge omonaka baninga mpe baza na ndako ya libala, babala, baza na mobali na ndako, atlamuki mpe amoni, nayebi te, nayebi te, elimbisanga mpo nayebi te soki obala, soki obala te. Soki obala nanu famille? Wana eza vie privée na nga. Bon, sikoyo na ndenge omonelaka nde bomemaka vie na bino badanseuse. Ezalaka malamu to ezalaka bien? Mabe. Ah, vie ba danseuse ya mabe, po danseuse mosusu mpe auti rep fayaki epema, ake su boîte, ake su balala eka le même jour wana. Kaka epa leader wana, ata ku leader te. Na bato ya groupe mpe basala. Basalaka mpe yango. Mais sikoyo bofunda epa leader te. Soki ayebi so enga nde moto ayebisa leader motu po atia yo na musique, eza nga nde moto akoloba leader atia yo, abomela koka sese pa leader. Ntango kopesa ye, opesi ye nzoto, ntango osilisa bokomi koswane mwa pa leader, ekomi bien. Donc bato ta musique eza motema mabe moko. Papa, songa nayebi mwana nga abina te, nde namoni makambo namoni na musique oyo, akobina te. Musique eza mabe makasi. Mais sikoyo, ndenge omonelaka makambo wana na côté, parce que soki toke bien, eza makambo plus mambo ya sexe, sexualité nde ezoboma bino mingi badanseuse, parce que baleader mi bango utiliser bino, baosalela bino. Conseil nini? Tala nano caméra, tala leader, baleader place oleka, conseil nini okopesa bango na baye nyonso basala yo? Bon, nga conseil bapesaka ya bino ya baleader, bozala te. Soki moto ayosala te, sepa ya bino, asali une semaine, 2 semaines, faut mona nzoto na ye, eza mabe. Bozalaka pe te, faut mona danseuse na podium, faut okata ye, eza mabe. Tika moto asala mosala na ye ndenge azosala, ndenge tozwaka ke yo ndenge ozomake. So otemi na podium, ozoyemba mosala na yo, ngai mpe to na ye kobina na osala mosala na ngai. Donc botika bacomportement eza bien te. Botika bana bato baluka bavie na bango. Yo oya kobima na nga, otikeli nga bamalchance, makambo mabe. Mibala bien balinganga te, nazala kaka na yo, komisanga eloko ya masque de vs. Eza mabe, eza mabe. Donc eza mabe. Botika biso tosala makambo soni tosala, botika biso. Donc wana oloba nde nalobi, oyo amoniki asalanga mabe, ayebi oyo amemaka na leta nanga bafoto na akobimisa yo. Indi likambo ya foto nde ebomaka awa. Soki nga na point wana, nga na sensible, foto ezali komeka noku te. Obenga ye, omoni ngai bopeti na nga nde osala baémission awa na bafoto alo filme, oso oyebaka te. Donc italuka kaka monoko nde okaye monoko wana po baleader bamita mabe. Navandaka ya boye, navandaka bebe na batindelanga kaka bato ya quartier te, batindelanga foto moko ya camarade na biso toyebi bien na quartier la te wana na mutaka. Yo osengaka bato bafoto, bakangela foto, batindela yo mpo na ongo pibi yango na na kanda na yo. Eza vieux, faux vieux. Osengi mutu foto, atindeli yo foto, mopibi yango poani, opartage mpo badanseuse nyonso. Motala mabe bango, obebisa mwana bato vie na ye. Nde ake kuna pa Ferre, kasi Ferre abengane mpona biloko osali wana. Ndoki ya papa. Mais sikoyo, ntango ye papa yango ayebisi yo kanga foto, publie. Ya yo osengi nga, toza na bolingo nakanga foto, tinda, batindi baselfie banini, baye ozwi yango, opiblie yango badanseuse nyonso ya monde entier. Wa motala mabe apa badanseuse mosusu babake ntango otindi oyo babi koloba komba mutu te, koloba komba mutu te, maka salir moninga. Donc so ye akoki koloba te, nga nazoli part nde lelo nalobi na ye apublier na ye, ekomi déjà bon, apublier. Mais aza nde motala mabe, asala biloko asalaka te. Bon, papa, kosala kaka ndenge osalaka te, ya ye mabi kosala yango te, po esala mabe kopublier te. Mais comprendre, aza mwana, comprendre kaka ndenge ezalaka. Bon, tobetana masolo etali mouvement. Lelo oyo otiki kobina to ozala vision ocontinue osala sikoyo mwa nani na yo moko, olakisa mpe bana ndenge ya kobina? Mpo idée na yo eza nini après kozala danseuse? Ngai nde eza bena kolakisa bana te. Wana eza mwasi osuki, wana so ata soki te, ata oke orchestre moko bayamba o te, oza ya talent te. Nyonso na natika mambo bina wana, oke orchestre motu te. Wana osala makambo nanga mo nde nasala makambo ngai, de nasala de nzembo nanga père abulo, eleka na TV, eleka nde na bachaîne nanga YouTube, mokili déjà emona de père. Donc koma leader na ndenge na yo, leader yo na Koffi Olomide na Bill Clinton na bato tu ba ndenge moko. Ndenge moko. Voilà. Sikoyo mouvement ndenge nini orepetaka deya? To ndenge moko, me ngai na otya bana bato misapi te. Pa ndenge moko besa, ngai na otya bana bato misapi. Mais sikoyo mwasi po ntango bili boyo osala pa na nga, sikoyo nakoma lesbienne, faut natya bino misapi. Sikoyo nabi, ntango sikoyo banosala bongo, yo ozali sous drink to ozali kaka yo? Ozala na drink te, eza bolingo. Tozala na drink te, tongaka topesa po toganyera place yango, osungaka mama, eza drink te. Sikoyo ntango atiaka système bongo, après asala su te to apesi yo? Akanaki oyo abeto 4 4, sokanaki abeto 3 3, sokanaki oyo 2 2. Mystique ya viol. Est ce que akomela? Avion mystique. Yemela whisky te, yamela whisky. Kitoko. Ah te, viol mystique. Donc napesi yo balosako ebele, mais ce n'est pas bien. Bon, sikoyo ndenge otala sikoyo vie yango, bolamu bo tolongola mabe, tosa mopanzi. Siko bolamu nini oyo ya vie wana oyo lelo ovandaka mwa vie oyo, vraiment bolamu amemelanga yango? Te, bolamu napesa pa Kester, po ede moto afungoli nga mpe nga 100 dollar, 2000 dollar. Donc bolamu ezaka pa Kester, ndenge akufa bona regretaka fo mpo mpenga amemanga poto eza Kester. Oyo nyonso batikali na kimba ya bomoi, bana bolamu te, bamta mabe, bana bolamu moko te mpa na ngai. Nga nde opesa bango, bazwi, napesi, nazwi. Sikoyo ntango mpe ezalaka, parce que ezalaka nango mpe ntango ozosala, ozosala yango trop na moto, parce que bi l'appétit vient en mangeant. Ntango ozosala mpe na vie yango, ozosala siko vie yango, baakizaka ye na, parce que nde toyokaki epari bakangela bino na basala mwa pale moko boye, bobimaka te, bozalaka na kati kuna. Donc so obimi, asiliki moyen te. Donc soki ekomi jour na yo eke oboyisi eke non, naa na système ezobima, moyen nasala te, ya bandi obeta yo yo. Atalaka, babetaka Pamela, mais mpo Pamela abudaka mbongo bapesa, touti concert, toye, bapesa so mbongo ya Pamela, baswana loka neti na film autaka pa Wazeko, eza mpe kala nde abetaka Pamela na plein air. Biso tozalaki na betaka ye mpe na mort. Nayebi ke mpo na discussion ya mbongo oyo nga nayebi yango wana. Mais sikoyo nde bovivaka kuna, nde banda ovivre wana, côté à part kota mbongo, mais kovanda, kolia, bozali na bino? Te, kote kuna sikoyo kolia, alita tianga moto azotinda biloko, tondolia biso bien. Alita tianga moto azotinda biloko, donc tondolia makasi. Sikoyo avantage nango ezalaki? Ntango mpe bese kote po ntango akendaka akosala mwa makambo na RPG, abebana na moto wana. Ntango akimaka, tokomai nde kokalinga mpena babikedi, tokalingi bikedi. Makambo na wana, États-Unis ayebi ye. Bikedi ma bikedi ma bokalingi ma? États-Unis soda makasi neti ba États-Unis na otanga soda makasi aye alonga mpa kofika mpona, donc kofika motala mabe mpoka États-Unis aza te. Otuna te, États-Unis amotala mabe ma mpe na oloba so otuni ata zai na mwana mvama alekaka Kofi, Kofi amotala mabe. Même ye shushu azokeka, akoka koloba te, basala mabe trop, makoka koloba te, ozokumisaka ya moto wana. Ye shushu mpo aza motala mabe, mpo milingi te, basala mabe, okumisa moto. Ntango bango bazwa babomema mingi Kofi mpo bakenda poto na ye, banaseza ya bile mpe bozwa bomema mpo bile voyage nakenda bino bamatadi. Donc yango wana ngai sikotanga nazina boboma mpa na bino te, yango nalobaka mabe na bino bosalama, donc boboma na bino nga te. Bon, baboma yo mpe te, oza droit de l'homme ezali, baboma yo te. D'ailleurs kutu yo nde soki oke ofunda, yo nde ozala bapoursuivre bango soki koleka mingi. Mais tobetama solo oyo etali neti balobi bino badanseuse, apparemment ntango bokotaka kuna, eloko ya liboso mpo leader azwa yo, ifo ameka yo. Après komeka yo, akoinitie yo na kisi, akoinitie yo na kisi. Après kisi, akoobliger yo okoma neti akotisa molimo moko boye oyo bazala nango, azwa yo, nakoloba nini, abandi kosalela sexe na yo. Nayebi te, meke mpe koéclaircir bato, parce que bato ndenge motu na mo epa ndeko na nga niveau ya États-Unis, ndenge ayeba mwa côté wana, basalaka bino nini mpo bainitie bino facilement? Nga banda nde nabandi musique na nga mpe nanga no leader ta kotinga okende ata ndako nganga asala boye, ba yo moko danseuse, omoni ke leader azotia oka te. Nzoka nde bisiko bato bayaki liboso deyi bacomprendaki, pesa makambo, ozwa makambo. Yo tango ocomprendre te, okesimba akisi yango, oyela badanseuse mingi, danseuse mingi akufi na mbasu. Mpo nga na nakotanga quartier ya tebe, nazwa mbasu te, nazwa pese te. Naleki pa bino, nazwi mbasu te, nazwi pese te. Naleki pa Adolphe, nazwi mbasu te, nazwi pese. Donc baorchestre oyo naleka, nazwi pese te, mpo natanda otambola, nayebi na nga Nzambe. Nga noki ba prophète Konde atinga lipamboli, nakei na bime, nazwi lipamboli. Donc natamboli na baeglise déjà na minute, naza siko na église mwana Fabrigas Maeso, naa na pa papa Brino na Matete wana, naza na kaka bénir. Donc moto akomeka nga aza te. Te, biso kuna kisi te, baolasaka bato oyeba kaka ke Nzambe azali mo mpo kolukela façon nyonso, obondeli, ayoki yo. Na yo moko ke tokenda mpa bapase, tosengake na yo, osenga bénédiction, na yo moko oluka façon nini okosala, ozobela boye, oprier. Olie oluka pasteur, bango balakisi yo ndenge nini okoki kobelela Nzambe facilement. Kasi ayoki yo, eza bongo boyo ozalaka bosoki okomi grave, yo moko oza na makasi te, osala ndeni? Faut oprouver, oprouver, otia Nzambe na épreuve, otata ete tata azali, nasenga ye, natia maladi na ngai boye, naloba boye, so tata naza pembeni, akoyoka yo. Soki te wana aza mwana nga, ayoka yo. Mais sikoyo souvenir ya malamu nini otikala nango depuis ozala danseuse, lelo oyo asu danseuse, tokomi leader? Souvenir nini otikala nango, otala yango, botali eloko nazango mpo nazalaka danseuse, mpo naleka na orchestre boye, songo lopaka? Souvenir natikala kaka makasi na ndako, ndako naza nango oyo naofutela, eza mbongo kester apesanga deja, tozwa ndako na bamama. Tobanda Victoire, Victoire si toyokende Mbinza, ya moto andofutelanga ndako ezalaki kester. Donc souvenir ya grave yango wana. Po ata biso tobakisa nde bambongo ezomata ya bandako bango emata, tobakisa. Mais souvenir ya grave yango wana, alongolanga un mois. Donc tozalaki so balocataire, mais pa tondo ofanda na nsima, mutu olongwe, ozoi mama bino ndako mpo na kester. Donc aza motu mo bien. Mais sikoyo nini esalaka boza na kati ya orchestre, baninga babrille makasi, yo brille te, to leader azovoyage na bamisusu, bino botikali? Mwa injustice wana ewutaka nini? Ewutaka kote nini? Bon, makambo wana ezalaka mingi. Soki oye neti na orchestre wana, soki oye neti na orchestre, boza neti déjà bomesani, okoza ndenge mpena oza accompagne no bo oyo eza na bato déjà bomesani. Esa so daya ye, olingi olekisa, otika moto bomesana na ye. So otiki moto wana, amoni mabe yango oyo bango basala. Bonke soki oye, ofai kozela soki bango bakokima, yo bokomi place bango baza. Soki ozobina makasi, baotala okenda moko moko, oza kombata, okoma omata malemi malemi, okoma omata malemi moko. Ta so moto ando oyeba obina te, olongoli oyo balongoli, batie yo. Ezaka ngenge no ndenge esala te. Bozangi no mpe ngenge, boza motu mwa mpe defi, boza su na ngenge te. Bando okende baorchestre nyonso, dozwa yombo, bando omata ata podium te, ata photo na leader kangisa, bando osala yango te. Ando olinga kuta alonga ete busi apwani. Osali sexe na yo. So osaleli yango mpo ozwa makambo wana, eza mama na makambo na misiki na biso lelo, mama na makambo. Mais sikoyo, ntango lelo oyo bokoplaindre, se plaindre, koloba ke non, lelo bosele to baleader bayo kobimaka na bino, basi na bango bosi bozwa ntango kosola bino? Parce que soki tolobi neti vie wana, mwasi nazali, mwasi naza reconnu et puis azwa Donc banda na banda mama musique, nga namona mwasi leader tabengi danseuse yaka, balingaka kutu biso te. Nga kutu mwasi kutu Adolphe alanda biso. Donc torépété, auti Afrique sila ye, tobima libanda na bateni bilo ya mikusa, tokokima yango libanda, bakalobwaka so boye pa bamisia mibali ozwa tolata libanda. Alingaka badanseuse te, pa biso mibali na ye abima na badanseuse. Ndenge Kofi aza wana, ali bokutanaka ata te? Donc esalama te. Loba na baconcert aire moko, ah, Sindi toana eloko te, po nga ntango Sindi akota quartier te, nga na omona ti tofinga Sindi, ti tobwaka ke na bapi. Donc nga mpe na manka Sindi wana. Mais lelo vera basali, topesa ye chance, lelo akoma confirme mokili mobimba. Soko biso tozosouffrir kaka mposo otali ke badanse ozo babimi lelo, bana bakar, nga naza na kar te, na bana misiki kala. Donc apart kaka nde kesa afutelanga ndako, position ekomoya nde nasali babiloko na ngai, nde naobeta na beti pere boulot na otiango na marche, bato moko bato basepeli, bato poto baosalelanga mwa mike mike, baotindelanga position yango wana. Mais tazalaki na danseuse, nazwaki na ngai eloko te. Bon, sikoyo neti mpo namona mingi boloba nga na souffra. Donc lelo nauta koloba quelque part, lelo mpe osali mouvement na yo, ozwi orecrute bafille na mibali. Soki yo mpo osala epa mibali? Te, nasala moninga nga naza na ba mibali babi ke baa na posa ke lelo ngai nazwa makambo mpo napesa bango makambo yango nde bango bakotianga, nabetaka bango concert, baza babetaka kutu na baorchestre ya bato, mais bayaka tosangana, baotindikanga kaka nakende. Yo ozongisa yango te nde bato mosusu bazalaka nga na kemba? Naza boye nde nabeta, naosala orchestre na nga, nakoma na nga lesbienne te. Soki fille oya ndeti na bulike ye, natia misapi, na osala yango te. Nakoma lesbienne te, nazalaka kaka leader normal, na aide yo, nga mpe nde baaider nga mpe na aide yo. Makambo oyo baopesanga mo moke, nga mpe na opesa yo moke. Nde osoulever point moko ya très important ya balesbienne. Qu'est-ce qui fait que, parce que bino badanseuse ebele baza balesbienne? Ya solo. Mais sikoyo ezalaka nini yango? Ya molimo mabe to moto mosusu basengaka ye na munda molili akoma bongo mpo azwaka baetoile bato, to moto mosusu ezalaka sentiment ya bacamarade, osepeli nokoma no lesbienne? Bato babebisa yango. Ezalaka na orchestre moko, ebandaki na orchestre wana nde orchestre mbe epanzana. Orchestre nini? Orchestre wana nabona yango oloba, ebandaki na orchestre wana moko nde nakoma mona ke bapo bato mibando nde bakangaka bango kuna, baza balesbienne. Sikoyo ebandaki na orchestre na moko, lelo nde epanzana. Sikoyo mpo soki ovandi tambola ye, bakangi yo place moko, ovandi tambola ye, basala yango te, osala ndenge soki otya moninga no ata mosapi na se, so yo tano ezoya nango te, ezala nango. Bakangi yo place, bakanga bino wana, parce que ngai nayebi ke place moko nani babimaka te, eza pa vie Rambo, obima te. Donc ozalaka wana soki ose retrouve yo moko. Bili bakokanga ne mpe danseuse, Adolphe okanga danseuse. Mais nayebi bila makambo wana te, bila bala, aza marie. Aza na ye marie, ye aza mokristo. Merci beaucoup bandeko balandi na bandi émission ezosala plaisir na Lidi Muntamba ainsi que hein, na mon vieux Ox Jojo Lukoji, napesi bango ebele. Tokokoba kaka, tokobimisa makambo ekobimaka, parce que ce n'est pas bien de faire une femme osala neti mwasi akoma neti objet moko boye ya koya soki eposa. ya, ya, ya comment dirais-je, ya omisepelisa, oye osali ya po okei. Non, parce que il faut boyeba, je parle plus na baleader ya bagroupe ya théâtre, baleader ya bagroupe ya musicien, bamusicien, je parle aussi de vous. Bozala sérieux, botikamaka, parce que boyebake soki ndenge aza boye, soki makambo bosala ye, soki akende kofunda bino, en tout cas bakokanga bino, hein. Donc mwasi aza être faible, l'État aprotégeaka bango mingi ke biso mibali. Donc soki azwi mokano ya kokende kofunda, ezalaka mabe mingi. Donc na yango, bose comporter bien, mpo balobi oyo bozosala e bokeba, il faut faire attention, ekolanda bino, hein, ekolanda bino, parce que makambo azoloba, mpo azoloba na baréserve. Soki apanza nteke, akoki kopanza nteke, mais namoni aza sage, azoloba na baréserve. En tout cas bino bokocontinue kosala ba n'importe quoi sur basi, faut faire attention, ce n'est pas bien ya bosalaka makambo wana. Mais lelo oyo, liloba nini okobakisa na carrière na yo? Lelo osali mouvement na yo, bato apoto bakolanda partout, parce que émission etalamaka, okosenga bango nini? Bon, pardon na répondre. Boss René kuta alobaki, boss René la belle abi Divine oyo akomeka kosimbonga mona ocharge na ye. Donc a moto akokanga te. Donc relation okoma ya makasi, relation okoma ya makasi. Donc bokokana bino nga te. Donc akomeka kaka kosimbanga, kotindelanga bakuluna, kotindelanga bato bamenasenga nga, akokola mama na ngai, nalingi nanga bajete na vie na ngai. Voilà, na bandi bayoki. Sikoyo soutien, okoloba nini? Basoutenir na nini, na eloko nini osala yango besoin pour que lelo oyo okóma neti baleader wana? Okosenga nini? Bon, eza kaka soutien. Soutien so eza de esanga bien. Nga na posa soutien mpo nasali déjà père ya boulot, nayede na chaîne nanga YouTube. So obeti Divine Champagne, omona nga père ya boulot, banzembo nanga to eza wana. Donc natika na de nzembo, fona yemba na président Desingo esi nzembo moko mpe nasengaki grand frère nanga Ibotor, andimaki na oyemba mpe na ye. Donc so nzambe asonata so toko nzembo wana mpo eza tanso ya motu moko ya monene. Donc moyen totanga koma eza te, bokoyeba kaka ye. Donc mpona basoutien ka so soutien eza nde na okende liboso. Donc so soutien eza te, eza mpasi na musique. Bon, numéro na téléphone pour que bato to baya besoin bakota en contact na yo, babenga yo, bazwa ndenge nini? Bon, numéro nanga téléphone eza 085 32 65 55 1 na suka. Bandela. 082 55 et pardon, 085 32 65 55 1 na suka. Voilà, merci mingi na bato to bazalaki ebele bakolanda émission oyo. Na banzi boyoki, nalingi kokota mwa mingi na détail te, mposo nakota mwa mingi na détail, akoki koloba makambo oyo ekoblesser bato mingi, parce que na mboka na biso ekoma soki olobi na komona aki ofunda, parce que biso tolobaka boye, biso toza bapanzi sango, toyambaka invité, alobi, mais totuna na mituna na limite mpo pour que aleze moto oyo asali mabe te. Mais kasi yo moto oza na nzela wana, meke mpe kobongisa, kochanger pour que lobi na yo ezala malamu. Nabandi ngai na bino, tokutani mbala ya nsima mpona émission ya sika. Merci mingi na ndeko Zuma mpona réalisation kitoko. Nabandi tokutani mpona émission ya sika. Nabandi mpe eza mbala soka te na yamba ndeko na biso. Voilà, avant de conclure émission yo, pesa moi 4-5 personnes dédicace bakolanda oyo basoutenaka yo. Napesi yo maloba. Bon, bambote nange ezaka pa Malu Mabedi, chambre du commerce, moto na Nzambe. Bambote ebele eza pa maître Kamba Kamusi Kingo ebende. Bambote ebele eza pa donc docteur Ndongala. Donc bambote place ozali. Donc papa René, René la belle, place oza, napesi yo bambote. Michel dans na mboka mopaya, napesi yo bambote place oza, papa Michel. Nabosani te Daiko na Molobele. Donc bato baza ebele. Donc eza te waka bango si bazali. Nabosani te na États-Unis, mava Mavinga na États-Unis, place aza Mavinga. Donc motema ya mingi aloba eza te Mavinga. Donc place motema elalaka mama e. Donc bato baleki ebele. Voilà, bato baleki ebele, apesi bino bambote ebele. Nyonso ape bino bambote. Bo excuse nga na maîtrise bakombo, naomona ke tokosolola air tout. Tonga toconclure émission, oyebi te akapela oyoka te to osala mbala nsima émission oyo. Nzembo na Nzembo na yo moko ti bato bayoka yo, esa bien. Joueur asalamaka kaka na bimoko ndenge moko na yo père bulo kaka jeteme moko olobelaka ngai kuta mokolo ya liboso. Yango epesaka laptop na ngai ya bolingo connexion ya libela e Google la plaisir, Facebook abonné, WhatsApp etonda bilengi. René la belle, papa moko bien. Oloba eza te. Merci, boyoki akapela na bandiki, esali bino baplaisir, boseki mpe bosepeli. Merci beaucoup, tokutani na bino mbala ya nsima mpona émission ya sika.